Fidèles téléspectateurs, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, bonjour, bienvenue à ce magazine, votre magazine de la femme comme d'habitude. Balandina biso toza nakati ya magazine ya basi émission oyo lobaka makambo etali mwasi nyoso. Oui, lisolo na biso ya lelo eza lisolo kitoko nde bomoni nga naza nga moko te boyebaka d'habitude naza nga moko te na plateau nde naza boye naza nakati ya bamama moko mibale bamama minene oyo boko découvrir nakati ya émission na biso ya lelo toza na mama Madero boyebaka za mama présidente ya ba mama don basi ya centre de réveil spirituel ya Kinshasa et puis pemi na Madère tozana maman Marie-Jeanne Tilemba azape maman présidente ya mama ya Bruxelles yango nazo bisabino ke lisolo na biso ya lelo eza lisolo ya koyeba ndenge elobami na proverbe 14:1 elobi femme sage bâtit sa maison mais la femme est censée azo détruire ndako na ye nde lisolo na biso ya lelo tozo linga to découvrir na ba mama présidente mibale. OK nazo profiter pe occasion na pesa bango bonjour. Bonjour Madère. Bonjour Mamadou. Bonjour maman Marie-Jeanne. Bonjour maman. OK, maman Marie-Jeanne na sepeli koyamba bino nyoso na émission. Ndenge nini ba maman ndenge tiki ba maman ya centre de réveil spirituel Bruxelles bazande nini? En tout cas ba maman baza bien. Kitoko makasi. Baza bien vraiment charisme ça. Wana nazongi susu pa Madère maman Madère yo pendeni ba maman na yo ya Kinshasa. Te ba maman baza bien. Na ngolo ya nzamba walesa tozoko bakaka na musala wana. OK, merci beaucoup. Ba maman nanga lisolo na biso ya lelo ndenge le bami na proverbe 14:1 ici ka toza lelo la femme sage bâtit sa maison. Tozo linga to yeba maman Jeanne nazana ne pa na yo na lingi na découvrir femme sage. Est-ce que moi signons sozalaka femme sage ou soit femme sage za femme mususu ba mususu baza ndenge mususu na lingi na ye parce que ba signons so baza femme sage. Femme sage ezali d'abord moi sur animer Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur parce que sagesse yaka na nzambe mpona ngai nakokoti lobaki mwasi oyo azali sage ezali mwasi oyo azali kolanda Jésus-Christ. Madère nayebi te soki oza na kobakisa tozolinga to découvrir femme sage basi nyonso baza ba femme sage je vois. Te basi nyonso baza ba femme sage te mwasi oyo tozobenga femme sage azali mwasi oyo ayambi Jésus-Christ azali mwasi oyo azotambola na kati na Saint-Esprit na kati na discernement ya molimo mosantu nde femme sage po azoraisonne me bamosusu soki Jésus te moto akozala sage te. Mpona comprendre mieux bolobi mwasi oyo azosambela to yebi Jésus-Christ ete aza femme sage te oyo ayebi nzambo ayebi Jésus-Christ nde femme sage. akozala na sagesse mais sagesse ya solosolo ezali oyo ekouta epai ya nzambe. mwasi oyo azali kolanda nzambe azali kozwa sagesse na ye na kati ya maloba na nzambe tandis que mwasi oyo ayebi nzambe te meme aza na sagesse mais eza sagesse ya moke quelque part ekosala mwa problème tandis que mwasi oyo azolanda maloba ya nzambe azosalela mpe ya moke akozwa sagesse ya nzambe. Sagesse ya nzambe nde toza nango besoin na mokili oyo ya lelo. Sagesse ya mokili na oyo ya nzambe keseni yango balobi femme sage azobatir ndako na ye. Alors ndako wana to découvrir ndako wana femme sage azobatir ndako na ye ndako wana eza ndako nini eza ndako tozolalela ou soki eza na ndako eza na femme mosusu. ndako d'abord ezali famille ndako ezali famille ya moto parce que mwasi toza na rôle mingi nzambe apesi biso soki otali bien soki mwasi omoni ndako moko ezali kotambola malamu te tala mama na ye parce que mwasi aza na mosala ebele na kati ya ndako. Bien sûr bapapa nde bazali bakonzi na biso bazali moso mais mama aza na mosala ebele. Mama nde asokipaka na ndako makambo ebele mama nde ayaka koinforme na papa même bizaleli ya bana mama nde ayebaka mwana moko
makambo elekaka na ndako mama nde ayaka koyebisa papa eloko esili na ndako mama nde ayaka koyebisa papa eloko ebebi na ndako mama nde akonstata mama aza na mosala ebele ya solo mama ado mwasi nde aza na mosala ebele mpo soki papa aza ye moko na ndako wana balobaka ndako eza pamba me soki mwasi aza na kati ya ndako wana balobi mokolo ndako aza kuna elingi kolakisa nde mokolo ndako azalaka mwasi papa akokende na ye le mosusu akokoya ba 24h 23h mais jamais mama akokende ndenge wana mpo motema na ye ezali nazonga na ndako nayebi te soki bana bakokoma na ndako ere nini soki nabongisa bana mpo nalobi bakende classe soki nabongisa mpo na mosala ya papa ezaka mama donc mama aza na mosala ebele ezala na ndako ezala na église mama aza na mosala ebele yango wana tozobenga femme sage na mosala na église na mosala na ndako na elobeli na makambo nyonso oyo ezosenga ke mwasi azala wana batali balobi oyo aza sage. Ok, ko toucher les moments pour la sagesse et à moi aussi. Alors, sagesse est allée moi sur moi femme sage. Et ça justement pour nanda pour naïe ou soit la femme sage c'est partout ici kazo il faut pas mon sagesse et à moi aussi. Sagesse à moi c'est zali bisika nyos. Ezala na kati ya musala, ezala na ba voisin et ba voisine, ezala ata zoteka na marché, ezala même na église ndenga tozaboye. Faut batala ba oyo aza sage. Na nini na elobeli na evandeli na ba réponse ndenge pe ya kokanisa. Ok, maman Jeanne, tu sais pas est-ce que tu peux découvrir les critères de la femme sage? Il y a un tali pe boalobi cette femme ici est sage. D'abord sagesse pour découvrir na elobeli. Parce que en tant que mwana nzambe place nyonso tozali il faut se comporter comme bana nzambe pas kosala hypocrisie mais casquette ya biso ya bana nzambe tozali kotambola na esika nyonso na comportement na biso na elobeli na biso na elateli na biso na agissement na biso. Elobeli on dirait elobeli andenge parce que basi nyoso balobaka ezala basi église ezala bao basambela kate moi si nyoso balobaka elobeli ane parce que tozo ninga to découvrir poto yeba attention natali moi ça vite elobeli oyo eza ya femme sage elobeli oyo eza ya femme insensée siko tozo ninga to découvrir elobeli ya femme sage ezala kandenge nini ezala na musala ezala na ndako na ye ezala partout oyo moi si wana koki konyata. Elobeli d'abord il faut koyoka mingi et puis koloba mingi. Koyoka mingi koloba muke. Siko soki moi c'est lebi muke ya ko instruire ndenge ni parce que moi c'est pas instruire. Moi par exemple les amba peso so mato ibibali. Ça veut dire photo yoka mingi. Munoko ezaka mo. Toyoka mingi toloba muke mais nakoloba wana mpe ozoloba nini loba makambo oyo ekoki koyede bato pa masolo ya kotonga makambo oyo ekoki koyede bato meme na misala okomona moninga mwasi aza na problème en tant que mwana nzambe okopesa ye conseil ezala esika nyonso ozali okosala quelque chose mpona nzambe balobi teke mwana nzambe akosalaka na église non misala na biso ya bana nzambe esika nyonso ozali même na avion tosi tovoyage na mama moko touti yango na Congo tozokende Europe namonaki ezalaki voyage ne ya liboso bana bazalaki koprie mais ye azalaki neti azopanike natali ye nayebisi ete mama kopanike ete bato nyonso baza na bana tika bango ntango bakolia omona bakosekalme bakolala omoni mbala moko apesaki nga confiance akomaki kotuna nga tokendeki na ye ti tokiti na Turquie ye azwi direction ya États-Unis nga nake Belgique eza mosala place nyonso ozali en tant que mwana nzambe okoki koyede moto
kosala quelque chose koedezaka na eloko te na maloba omona moto triste elobi mwa liloba malamu ebongisi journée na ye. Oui, elobeli wana namoni osimbi mingi libanda siko na kati ya ndako mwasi fo aloba po aesuli ndako na ye po adirige ndako na ye po soki mwasi alobi te na kati ya ndako ozomona teke ndako neza ya kokufa. koloba ya ndako eza nécessaire mais koloba ya ndako en tant que mama maloba na yo faut mpe osurveille yango parce que maloba mpe ekopanza maloba na yo ezala ya kosangisa ezala ya kopanza te parce que maloba mosusu ekimisaka bapapa maloba mosusu ebendaka motu pembeni po maloba mosusu ezali koéloigne motu soki oza na maloba malamu omona papa asilisi mosala azongi noki na ndako parce que azolinga ya koyoka maloba wana mais soki oza na maloba malamu te ekoéloigne papa akokende kotambola akoya tar kwalia alala tandis que soki oza na maloba malamu maloba sukali oyebi kokitisa motu kovalorize motu afe ntango nazoloba motu kovalorize mobali na yo maloba wana ekobenda ekotinda ye ntango asilisi akanisike naza na mwasi na te na te maloba oyo ezali kotonga pa maloba oyo ezali kopanza. Ok, merci beaucoup Madère. Fongolela biso maloba oyo ekoki kotonga ndako na oyo ekoki kopanza. Ofongolela biso po basi bazolanda biso baza ebele bayoka bayeba ke maloba nini nakoki kotenir na ndako na nga oyo ekoki kobatir ndako na oyo nakoki kotenir te oyo ekopanza ndako. Maloba Mamadou maloba oyo mama kozala na ngo mama oyo asimbami na molimo mosantu ifo ozala nano na maîtrise ata likambo bayebisi yo neti bato mosusu baza na kati ya ndako na bana monte bamama mosusu bayebi koloba makasi bana bapesa ye kombo me ye yebaka te bana bapesenga kombo mpo na nini mpo donki maloba likambo nyonso ya koyoka ngo akozwa ngo kana pandi akoyeba te na tuna likambo ebandi ndenge nini esuki me papa mpe azoya ntango papa akomi na ndako mama deja asa lobi bana bakomi papa te to explike yo omoni te wana bunzambe eza wana te mama oyo aza na saint esprit kati na ye donc azoraisonne mosika likambo eye omoni ndenge ezoya ozwi nani maîtrise ezalaki monene okomisa ngo moke te likambo moko eleki awa nzoka nde ezalaki ka monene meme ata na bana ndenge bana bazovanda meme ata na quartier mwana mosusu po azokisi ye yo ntango okoya nzoka nde sata akotelaki na kati mpo baluka yo me soki oza na maîtrise te okokende bayebisa na likambo te ezela okoyebisanga na nsima likambo eza boye olobi te bavandaka bongo te ozwi nani oyo yo mwana bandi kopesa nani conseil ndenge bato bazovanda donc biloko wana ezotambola kaka na saint esprit soki oza na saint esprit te okozalaka lokola linzanze batie libanga na kati ya tono ezobeta kaka makelele ya pamba me soki oza na saint esprit oza na discernement. Madame, est-ce que moi si abotamaka na sagesse ou bien sa sagesse yaka te moi si abotamaka na sagesse pe eyaka ça dépend po biso tobotama na sagesse kobanda biso na nzambe ntango nzambe asalaki biso omoni Mamadou ntango tobalanaka nana bandaka likambo ya libala liboso ebongo sikoyo sagesse wana tobombaka yango te akosisa maloba nyonso ya famille yo ozotala kaka ayebisi na ndenge babota bango soki baza komi yo ozotala kaka azoyeba te moto oyo azoyebisa aza na mariele makasi koleka sagesse biso tobota mpo nzambe alalisi nano mobali pongi makasi balobi mpe ezalaki mosala monene mpo nzambe asala mwasi me mobali bazwi ka mabele boye mbala moko me mpo na mwasi mopanzi okokata yango na minu te kambeli mama jean lisolo yango wana balobi mobali bakela na poussière biso mpenza matière makasi mpenza babimisi basali biso bapesi biso sagesse mobali azalaki ya kolala tozala na sagesse tobotama na sagesse fongolela biso likambo wana ya solo
mwasi tobotami na sagesse oyo esika ntango mobali azalaki ya kolala nzambe azokotisa sagesse mobali azoyeba te azoyeba te fongolela biso siko place wana oyo ya matière wana ya makasi wana kasi nzambe apesi biso sagesse po atindi biso na kati ya mosala atindi biso na kati ya mosala na kati ya mission en tant que mama oza kaka mwasi oza na kati ya mission oza na kati ya mission na yo na mobali na yo bana na yo bavoisin na mosala na église famille toloba nzambe apesi biso sagesse ya ndenge nini ya kotambola place nyonso ozali place nyonso na famille na ndako na yo na mobali na yo na bana na yo na basi ya bana soki bakomi mikolo na mibali ya bana soki okomi na bana babasi bakomi mikolo abali na bato ya quartier na église toloba partout nzambe apesi biso sagesse comment se comporter place nyonso. Ok, mission ya femme sage na kati ya ndako na eza mission femme sage na kati ya ndako na mission na eza faut d'abord femme sage faut ayeba koprotéger ndako na ye ayeba d'abord mission na ye ke nayeli nini na kati ya ndako oyeba ke nani azali liboso na ngai oyeba d'abord orespecte mobali na yo oyeba d'abord soki likambo ezali ndenge nini ya koaborde likambo yango na kati ya ndako etan nini okoaborde likambo okozala moto aye kaka na porte auti mosala obandi likambo te okotya nanu keti moto afandi okopesa ye nanu mai asokoli maboko otyeli ye biloko akolia ale apemi moma moko boyo omoni ke sava akoki mpe kosilisa kolia mwa pongi ezwi ye tika ye na sikoluka mwa moma moko boyo omoni ke moto ale akomi bien akomi à l'aise peut-être ye moko nde akoloba bonia obotikalaki sava wana nde ozala kaka na porte obandi likambo te fo kotya nanu moto à l'aise oyo moto à l'aise ale nanu peut-être otuni ye nanu kote ye akendeki peut-être parce que ye kote mpe akende akozala kutani na likambo mais soki yo obandi kaka ya yo yoka ye nanu mpe ntango oyoki ye yo mpe oye kobakisa soki omoni ke fo kobakisa mais so omoni ke déjà oyo ya ye nango eza trop chargé garde nanu ya yo moma moko boyo kobakisa soki otie nyonso ebele mbala moko charge eleki ebele ok mader na oyo etali mission ya femme sage na kati ya ndako na maloba oyo mama marie auti koloba nini ozobakisa mission ya femme sage na kati ya ndako na ye te nga nazobakisa kaka ndenge mama marie jeanne alobi mwasi oyo aza sage liboso azobatela nano ndako na ye kobatela bana kobatela mobali mpe akoki ata mobali azosala ye mpe akokovanda pamba te ye mpe ifo akreye bango nyonso bazala mpona moma oyo toza foka mwasi azosala papa mpe azosala mpona kobokola bana malamu mwasi oyo aza na mayele oyo aza sage akovandaka na ndako botongo etani obimi na liputa okoti awa mabe okoti kuna mabe ozozela kaka papa ya te ifo mpe mwasi wana atelema aluka mpe nde eloko nazobakisa yango wana. Ok, tolobi mingi mpona femme sage même verset wana elobi mpe na femme insensée basi ebele bazalaka bafemme insensée mais bamiyebaka teki baza bafemme insensée balobaka ke toza bafemme sage est-ce que tokoki kodécouvrir bacritère ya bafemme insensée mama marisha critère ya femme insensée tomonaka basi mosusu alamiki abongisi nanu ndako na ye te nake na point ya bandosolo masolo makambo ezali kobakisama chaque jour osilisi oyo bandi oyo osilisi oyo bandi oyo okomona okomisi 16h nano olandi te ntango papa ye bobandi kosomba po lelo mingi makambo okende na kotelema na nzela bato bazosalango te ekomi mingi internet eza bien mais eza mpe na kote nango ya mabe
bien sûr ezali koyede biso tozotala makambo nyonso ezoleka partout mais ekoki mpe kocreye yo problème parce que okoti na kati obosani makambo nyonso okomi kaka na kati otali makambo ya ndako na yo te ozwi même moment ya prière te journée c'est tout ça ozwi moment ya prière otangi même bible te ozomona quelque part côté wana ezali. Ok, modèle femme insensée to découvrir ba critères ya femme insensée na oyo maman Marie-Jeanne Atikolo. Ndenge maman Marie-Jeanne alobana Mamadou femme nécessaire aza mwasi aza na programme ya ndako na ye. Programme ya ndako na ye alamuki na tongo na kosala nini pote biso lokola toza na Afrika. Ya liboso oyebi kaka nasokola na mai na bongisa ndako na ngana torsionné. Donc bazotala kaka moto atali bolo mwana mwasi penza c'est pour na tongo na ba 10 heures okuta misala nyonso wana asilisi asaleli mobali na yeso kazo kende misala mwa eloko ya kolia abongisi bana na yeso kaza na bana azwi mwa eloko na ye eloko na place nango mais oyo azali nécessaire ko bima kaka bombala moko na broso adana munoko na balabala liputa na tolo bana bay ayebi bisika bana balala kitena sala ndenge nini ayebi ko bongisa bilamba mobali te azozo bilamba ya mobali na ya bana 5 place moko zo sokola ko sokola wana za liloba moko ya mibale na voisin za kuna na sima moni eloko wana eza bien te il faut kaka to banda kote yango makasi tona bana na biso na tango kasi baza ebele bazolanda biso bao babanda omibenga ba femme sage zokande baza ba femme insensée kasi ndenge nini tokoki ko récupérer bango parce que ayebaki na ete yakanisaki ndenge azalaki wana nde yango ekoki nini tokoki kosala po to récupérer tozongisa ye tolakisaki te il faut ozala boye po okoma femme sage mamari po récupérer bango tozobenga baka na église baya na église soki baya na église organisation ya bamama ezali oyo ezali koyede organisation ya bamama ezali mpona koyede korééduke kolakisa nini oyo tokoki kosala na nini oyo tokosala te tolobi teke bato ntango bazoyeba yebi te motu nyonso ntango ayaka yebi mais sikoyo ntango ozoya na kati ya bamama baide ezali ebele parce que bamama baza ebele motu na motu ntango azoya aza na ide na ye ntango bosangisi baide wana bozwi eloko moko ya bien. Est-ce que maman Marie oza sur que basi nyonso bakotaka na église baka na église bazalaka ba femme sage? Ça dépend bao balinga kolanda makambo oyo bible ezali kopesa biso bazali bao mpe bayaka na église balandaka makambo wana te bazali ayaka na église mais asalelaka makambo wana te ye ayokaka liloba ayoki esukeli wana mais kotia yango en pratique eza te mais bamosusu bazali azotambola azotia maloba wana en pratique ezali koyede ye et puis bazoya mpe na programme ya bamama baconseil eza kuna soki mpe oza na question kopose mais bamosusu balinga koya te. Madère kobakisa ndenge nini tokoki korécupérer bafemme oyo baza insensé mais bango bamimoni ke baza bafemme sage comment tokoki korécupérer bango wana Mamadou nayebi na biso na kati ya centre réveil spirituel torécupérer ebele oyo bazotatola lelo na kati ya bamama na baconseil bazosala mpe témoignage na makambo aye komona oyo atikala koyoka te mosusu azoloba ngai kutu naza koyeba nasalaka na nga me nazoyeba te mobali atina mpenza ezalaki te me ntango naye kokota epa bamama na centre réveil bamama don en tout cas navandisi libala na ngai na kime bamosusu le mosusu bapesanga transport bamosusu bazosombela ngai bilamba bade soki baconseil na bino te ngai navandisi sikoyo libala na mateye na bino. Ok, merci beaucoup. Tozo kota mwa muke na kati ya Bible. Est-ce que qui peut pesa ngai exemple ya moi si moko na kati ya Bible o penza zala ki femme sage o pe to ki lokolo exemple ya biso ba femme chrétienne to ki kola. Maman Madère. Femme sage tozo tala na Rite. Nini Rite salaki? Rite zalaki sage, Rite Moabite. Ko Rite balaki bazalaki mibale. Na opa banda na ye tango mibali na bango bakufi azaki bana ya Naomi tango mibali na bango bakufi Naomi alobi te na minute oyo nga nalingi nazonga na mboka nanga mpo na ye na mboka oyo mobali akufi bana bakufi
namoni eloko na vandeli te bino mpe bokenda na bamboka na bino bokenda kovanda nga mpe nazongi mpo na age nakomi nango nakobota mwana mosusu mpo abala bino te opa adeklare alobi te ngai nakende me rit akendeki te azalaki sage kolanda na ye Naomi nde koye kokota na ndako ya Boaz chef asalaki sagesse nakanisi bakendaki azwa ndenge nani Rita azwa te kutu ata na Bible eske azali misala na ye esila histoire esilaka wana mais ya Rita titiko ezokontinue yango wana. Ok, maman Jeanne, maman Marie Jeanne, toza kaka na ba exemple ya nakati ya Bible ya ba femme sage, azali ta exemplaire na biso to ki kona na tanke totai moi si tel azaki aza nakati ya Bible azaki femme sage. Comme ngai moi si ya Bible na moni vraiment tushanga eza Abigail. Moi si Nabal. Tango David ayaki asengi aide pa Nabal. Nabal alingaki te mais mwasi ya Nabal moto mosala ye koyebisa ye ke mama tala boye mama azwi biloko atuni mobali te amonaki eliwa eza koya azwi biloko akei nango ntango akomi devant David ase jeté par terre asengi pardon orke asalaki eloko te apesi biloko etushaki David décision ye azwaki asalelaki yango lisusu te à cause ya nani ya mwasi sa femme sage aprotéger ndako na ye soki asalaki ndenge wana te liwa elinga kota la femme sage. Ok, maman Jeanne, maman Madère, namoni tokomi inasuka émission na biso nakoki kokanga boye te moi liloba nasuka na bao bazolanda biso e mingi maman Marie Jeanne azobanda epa na yo na bamama ya Bruxelles. En tout cas nazopesa bamama nyonso ya Bruxelles ya Belgique bote naza na esengo vraiment awa na Congo tozosolola na mama na biso mama présidente na mama journaliste. En tout cas natindeli bino nyonso mbote nalingi bino mingi na kala mingi te tokomonana bozalaka na charisme. Merci beaucoup Madère sikoyo naze pa na yo mpona bamama Kishasa yo kutozobanda Kishasa ti monde mobimba somo napesi bamama nyonso ya centre réveil spirituel na tola bamonde mobimba na rope mobimba bana walesa bisika nyonso des amis de walesa bana papa na biso napesi bino mbota na kombo na Yesu na bosani te papa na biso papa Claude Kabundi walesa oyo asali lelo po biso pe toleka pe na bilili ya boye na mama Angèle napesi bango pe mbote na bosani te bana nanga na Londres na France na Afrique du Sud na ba obezeli awa Nzamba walesa apambola bango apambola pe ba mama do nyonso ya walesa. Merci beaucoup balandi na biso boti kolanda biso na biso ya lelo ezalaki na proverbe 14 esika balobeli likambo ya femme sage na femme insensée. Femme sage eza mwasi oyo aza na caractère malamu wana il faut associer Saint-Esprit ndenge bamama bauti koloba balobi ntango mwasi ayebi Nzambe ayebi Jésus-Christ nde ebandeli ya sagesse ntango koyeba Jésus-Christ okoyeba okozwa sagesse ya kobatir nango ndako na yo eza nini ndako na yo eza famille eza mobali eza bana ndako na yo mobimba yango mwasi aza wana aza sense mpona kobatir kobatela koprotege famille na ye nde yango tozobenga esika wana tozalaki na maloba na biso tozalaki na masolo na biso la kolobela mwasi sage siko oyo etali femme essentielle eza mwasi oyo abokaka ndako na ye wana mpenza aza en dehors à Jésus-Christ wana tozoyebisa ke soki ozalaka en dehors à Jésus-Christ tozopesa invitation ozalaka esika ozali nayebi te soki na Bruxelles esika nini ozali nga na tozopesa invitation nalobi yaka en Jésus-Christ
soki oza awa na Kinshasa yaka na centre de reste spirituel eza na avenue Bokango bon marché numéro 205 soki mpe oza na Bruxelles le centre de reste spirituel eza na Bruxelles oza partout esika nyonso ozali centre de reste spirituel ezali yaka en Jésus Christ okozwa sagesse okoyeba ndenge nini ya kobatira ndako na yo. Ok balandi na biso merci beaucoup na pesi bino nyonso merci ndenge boti kolanda émission na biso du début jusqu'à la fin na pesi merci na évangéliste Claude Kabundolesa po yenda pesi espace oyo et mingi na lobaka soki bozolanda boye nazalaka ngamo côté maman Angèle Walesa azalaka simananga na profiter pe occasion na pesi merci beaucoup ba maman merci Mado. Ok merci beaucoup na kalisi to soki awate prochainement tozala na bino au revoir.